Bana Congo bana poto bolanda elengi na biso TV avec Jerry Kobetox. Jerry Kobetox 207. Jerry Kobetox. Jerry Kobetox. Jerry Kobetox. Bolanda biso toujours na elengi na biso TV. Elengi na biso TV. Balobi masolo ya kitoko ya bien. Elengi na biso TV. Ba film na bino surtout bolandaka donc bozwa yango toujours na elengi na biso tv donc bosabone bosabone bosabone. Elengi na biso TV Jerry Roberto tia minene. Salut bandeko nyonso kozolanda biso partout dans le monde entier. Jerry Kobetox na bino ye yo 207 ba émission internet mwana mobali oyo abendaka bote te bote deuxième république oyo naosala bino mosala nazozela bino toujours ba news oyo ezoleka précisement na Congo RDC. Merci beaucoup ndenge bozo continuer toujours kosabonner na elengi na biso TV et puis na Africa Telema TV lisusu na Kinshasa makambo ya Yves Malou et surtout na ba site ebele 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 pour gérer Kobetox asololaka bien. Et merci beaucoup lelo na star yo asimbi caméra tozosala toujours mosala et tozosalela bino toujours kolukela bino kofuyela bino bainformation na source esika oyo masolo ekoki kobetama et surtout toza na maison mère Solange Dubaï pamba pamba bassin donc kitoko quoi. Donc Jerry Kobetox lelo ayambeli bino un invité de marque tokolobela lelo musique lelo et lelo tokolobela et surtout animation oyo lelo bato mosusu bazoloba ekiti et bato mosusu bazoloba emati et lelo tozoyambeli bino il s'agit bel et bien de Obama oyo azo évoluer esika ya Kabose Bulembi oyo mpe awuti fraîchement Kenya et nga mpe na mystique afumi na kati ya loko Obama okima mais akimi te aye parce que aza artiste. Soki oza na mosala na yo oza na savoir faire na yo okobangela voyage te wana elobi Jerry Kobetox ata lelo nasimi micro nake Dubai nake Kenya nake wapi soki namiyebi nakozonga. Donc merci beaucoup napesi mbote na chroniqueuse na biso Ornella Onjiba cas grave oyo mwana oye kobouleverse badonne alandi kaka bayaya na ye ba Grâce Mbizi et alandi mpe oyo Jerry Kobetox asololaka na bango et puis oyo Mochodo de la presse asololaka na bango de la part ya Ornella cas grave Onjiba apesi mbote na Sandra Onjiba Ornella Ngadi et puis Stanik Mandinga toujours bambote na ye Eric Mouenga donc bambote na ye na kokanga bakombo yango Caroline Ndele Fabrice Situtala et puis Mizu Onjiba Gloria Seka donc na bango nyonso tout et puis Ryan Moussampa bango nyonso wana baza bato ya Ornella Grave Onjiba. Voilà star ofongola caméra po tosolola na Obama oyo akimi te aye mpo nazobandela aza artiste picho mwa milai donc kaka ndenge olingaka ba artiste musicien et puis nabosani te JC Kano Real de Madrid moto ya Cappuccino coup de chapeau j'espère que album ebimi et puis moto ya ebwano te et toza na Obama boni santé. Ouais, santé bien Jerry Kobetox donc bango santé oyo mamoloba eza te tala kaka moto azala salaire ayebanaka donc outaki na toye donc kami te su tobusola lisusu donc rien à dire oloba eza te totosala kaka mosala neti kote lobi ke nakokima ngo bango nakokima nga nabinisaka mboka nasala bamambo ebele mpo nasala na nasali te nanofanda neti na bakenya kenya eza afriki tala namoni deja na mbongo donc nabi onangoloba te. Voilà, j'espère que oti Kenya oza mpena na bouche autorisée okolobela masolo ya Kenya moto oyambaki mpe pisha aza attaché de presse na bino. Merci beaucoup na kaboso oyambaki pisha attaché de presse oyambaki batresi na Claudie Diasuka bacouvrir événement esalaki bien et puis nauta ozala na vie nanga moko azalaka mingimingi na Chirac Lolendo ndeko ya vie na biso defo abi atali concert en tout cas Kabose Bulemba abetaka musique wana alobaki yango na libanda caméra explique nga aza vie nanga moko avanda na kitambo aza mofase abi babeti musique ya danger. Donc olobaki eza te na image eyaki okokitela biso na aéroport nanu donc kokola biso nakobinga defort général defort donc aéroport déjà eyaki dégâts donc si les premières fois nde esalama te balider bakendaka bakenya. Général Defao abimaka te, ayaka mpe na milieu bacongolais très très jour ayokaki Kaboso atya makolo na kati ya Kenya, osanti grand prêtre abimi na moi, abimi na moi. Donc ve wana abimaka te na milieu bacongolais, azalaka te. Donc ye ayaka tata leader mosa wuti Kenya ke kuna via kokenda ndenge afulati atali asi po abima ve abimi na moi, parce que Kaboso aza mwana oyo premier parcours nde. Donc aleka mo général des fois, donc esalaka na bien aéroport la kita mon général nazobwaka, osantimaki grand prêtre abimi. Bwakelaki bango biloko na yo nyonso, tobwaka wa? Nabwakaki nyonso, grand prêtre. Donc mutu eklakaki, donc nabwakeli mpe na disque nde tosali featuring. C'est le première fois biloko kutu, donc bapikliton baluka ngo bazwango te. Kanga bama nazwingo na maboko kilelo yango nabenga kilelo, nabwaka na kilelo. Donc nabwakeli général des fois prêtre oyo tareketabi, ah, bambongo nyonso nabengisa basele yo kutu bamusicien ebele. Donc bango basala babwakelaka baclé beta banzala awa bama. Donc c'est la première fois ve wana, po ve wana banda 2001 atikala soki obina ata atikala soki oseka te. Donc tazongisi ye na bilenge wana ezanga. Donc non, nazongi esalaki na plaisir. Donc baconcert elekaki bien, tous les deux concerts tobetaki vendredi na samedi, plein ya craquer. Baimage kutu eyaki, donc bakenie babinaki ya loba kutu eza te. Donc tokende nde mpo todefendre nde bendele ya mboka. Donc masolo elekaki kitoko, tozwi vol, tozongi Kinshasa. Bozongi Kinshasa, mais bozongi complet? Te, complet neti na ndenge? Mais deux musiciens, drummer na danseuse, bakimi. Te, wana bamusicien te, oyo bona badanseuse wana moteki malala. Donc satike ane kopera wana. Po akimi, akomi moteki malala. Kasi baa bamusicien te, mpo un artiste na mboka neti Afrique, Kenya, donc okima te. Nayebi te moto bayokisa Kongo soni, elakisaka mboka na biso oyo tozalaki mboka na pasi mingi. Kasi tokeli semol primaire, amoni budinga 1 mètre 80 afandi likolo. Donc malili mpenza moneti ala poto basalango okende Afrique mo soki poto to bandenge. Donc na aéroport atiki babeta ata misiki to akima. Donc emoni bato nyonso, omoni nde tobetaka, tosalaka misiki, saka bamisi misusu bamusicien te. Mosusu aye kaka najour amona couloir koto moko nasala nini, natika siko musicien. Oza musicien atake États-Unis, ake Europe, take art eza na nzoto, aodefendre asali nazongi mboka mpo ereya kaka nasokimi. Donc c'est artiste. Voilà, c'est que ce qui c'est que les artistes, j'espère que ça nous plaisir. On est là, quand grave Onjiba, notre présentatrice, j'espère que Bamaye, j'espère que Masolo on est là bien. Et puis, Nera Tono Bato, on est là, il faut organisation pour la site. Donc, tous bato, bayembe la site, nzembo, on la générique, ya site na biso. Et puis, on va mettre les moyens, tout ça, la bureau ya site, Elengi na biso TV, désormais, Masolo, Roma, Elengi Pena, pour 2018, tokopambola bayini na biso. Elengi na biso TV. Elengi na biso TV, nakobeta eloko mwasi toboma na suka, nakosala eloko moko mpona Elengi TV. Donc na ndenge systématique, donc nde eza boye. Donc dimanche tokatya Braza lisusu. Tokatya Braza, kasi mouvement amoni ke biso tosala basuccès mo local te. Ela bokese ebele babeti place succès local, bakendeka bakongo babiloko moko bobeta kaka bashowcase moko boye mpe na bandenge moko boye, po yeba mpe baleader ebele. Soki ake bidja to ake mboka moko, akebeta bashowcase tato ake ye moko na de danseuse baplayback. Soko biso tokende statiki ba 25 musiciens na bachroniqueur, ye momonaki bapisha kimu, baclaudine ya suka, batresi mbele kosati mendake na bato ya biro osati na capacité déjà ya leader. Donc Braza déjà, donc dima tozwi bakando rapide, biso tu tona ngambu. Donc profite mpe déjà motu nyonso ala mposaki azwa mofasa numéro mpo tobeta générique moko 4 minutes, buka mbetu générique oyo ndomoli na bwaka ona ebima te, abwaka re papa. Mais donc change badonné dans la minute oyo déjà na janvier déjà tozobwaka yango, tosilisaka wana. Esengi fo tozonga son qualité, tobetela yango awa. Esengi fo tokatisa ngambo ya Plaza, tobeta yango record, tosala yango kuna. Donc motu tufa benga déjà badédicace, donc bato babimabima déjà oyo alingaka kobamba ndenge nafandisaka bato. Nde nabwaka tokosi sikoma yeye tokosilana na yo po busobe eh, nafandi so siko bongo bobenganga lisolo yebi kaka opesa eloko mpe nga mpe nazwi eloko na ndenge système nga mpe nafandisi. Voilà. Alors Obama, nga nga natuna question, j'espère que natuni ma question mouvement na bino, mais lelo baka ekabwani, elekomi ka ya de la forêt na bato na ye, ka ya JB Mpiana na bato na ye, soki kabosebule baza na kani. Te vie boci amoni miziki oyo omoni baka wana omonake bakokenda ba distraction trop. Yango comprendre mpenza ke bamisusu basali diske eza bien, kasi ezwi te parce que akoti na distraction mwa polémique. Olanda wana ba distraction biloko wana te. Vie nanga kabosa asolola vie Rambo bien, asolola vie mokulu JB Piana kuta yeba voiture sans monter les tasses bato tu bayebi na concert momo akomisa petit ne kabose. Olanda siko vie na biso siko aboya ane kokota ba polémique wana, akende na baconcert ya papa chéri, akende concert moni te wana kono nsima mo diembela na nsima vie na bandenge momo. Neti eloko esalami wana, Ferre Gola, Héritier Watanabe, JB Mpiana babeti concert, kabosebule bango ya wana. Te, vie akokende nde JB Mpiana kabosa petit na ye ya kati ya kulu dima ya osaka na kutu te. Sikoyo ndenge namoni na vie na biso osati mpenaki ala ntango déjà aoconcentre na aconcentre mpo azocalcule tino bokende na bapolémique wana na bafutilité moko boye. Donc ve azocalcule na kokɔta ndenge nini mpona beta na roquette na ye. Olanda ti bo bokendaka kuna eki bokenda, biso toza na ndenge systématique. En 2018 bazwa siko balle perdue, eloko ya kidiba, eloko ya kidiba ezoya, balle perdue. Mona 2017 toyaki na soye prudent, tobisa moko ke bozala prudent. Oyo mpe kala mingi te, ngai nazobeta de film na bino, soyez prudent et puis ya kolembo. Tobisa moko bazala prudent kota suki balembolaki, tolobaki ke tokosila na bino mpo buzo buzobeleki. Omonike lelo buzoba ekoti trop, omonike lelo bamosuwana balide biso, bamofinga bagrand bagrand baperdre, bamofinga na ndenge système. Tala, alobaki déjà ke tokosi tokosilana na yo mpo buzobe. Donc c'est-à-dire buzobologie déjà ekotaki. Siko ngai nako comprendre te, Obama, bino bozobeta fort, boke Braza, bouti Kenya, baninga mosusu mpe awa bazobeta musique ezobeta makasi, mais bazokende bavoyage moko te. Bino seke marketing, ça va, oza directeur ya marketing. Sikoyo eza siko likambo lisolo. Omoni ntango tobeti, faut yebake chaque disque soki esimbi yango elakisaka déjà ke faut bobi bobima. Yango elakisaka capacité ya plaque esa nini ya répondre message eko ekomi. Olanda yeba leader mosusu na aloba showcase gabon pamba amemi akeka ye mona nde danseuse bamisela. Baleader mosusu akangola pamba amemika batalaka ni chanteur. Olanda siko boke bwakaka baanimations boyemba te, ozalaki déjà ke ocomprendre oyebi kotola okoma déjà ela bamisusu bakangola amemika batalako. Sikoyo batalako bakoyemba to bakobwaka, elakisi ke yango déjà ke rien à dire déjà. Voilà. Donc naza déjà tokende ngambo, tokende 32 personnes na bakondike bapishaki ma chéri compétence mpe na ndenge systématique mpe faut bozala wana mpo bozwa mpe baimage kuna boya nango mpe na ndenge système. Voilà. Alors merci beaucoup. Ezalaki eloko moko ya moke tosali bino mwa ndeke moko boye mpo tosepelisa public oyo bolingaka Kabose Bulembe, bolingaka mpe Obama oyo abwakela bino bacri ezobinisa mboka oyo. Po makambo yango mpe soki tolobi oyo tolobaka mpo bayuma mosusu bakota mpe masolo yango na mwa divagation neti bato na presse ebele lelo bafingisa biso, babenga biso bachronifoiti, mawa trop. Mais biso bagero tokenda ifasike te, mais nous avons appris, toyekoli quand même na théâtre. Natanga ina te, nakenda ina soko ye na indusa omona mpe na troisième ndenge moko na chronique. J'espère que première émission nanga na présenta kosepela nanga mpo nazala mwana mayele miciki ebele bamabundi Qatar na bayuma mosusu ya bapede ofinga ntina moto afingi bos na yo olo otake ozobanga ye. Merci beaucoup Nolita pour le sage, napesi yo mboto na suspension wana opesi nga. Géri naza koya barene ya dire bayuma balekecu bayuma ça langage ke bonga na téléphone. Alors Obama, tokomi kochite, yebisa biso programme kutu déjà sopesi solo na bayeba yo oyo balandaka yo. Tala kaka 2018, faut oyo bavese ocontinue, bacontinue toujours, ocontinue toujours kosepelisa bango. Eya Bulembi, oza nani na nga papa Samata na bengo. Obama yeyo bakoboma nga ei oye bulembi oza nani na ngai papa Samantha nabengo nani na nga yaya Obama yeyo bakoboma nga ei nakotikala boye oso biloko nakoki nasuko général voilà nabwakeli ye donki siko biso toza siko nabuka mbetu babiso oza mobali ya solo fo oningisa mbetu bana solo fo buka mbetu betise te toza mobali obebisa bana tozolobaki oyo tozobeta eza marto mpo tobeta turo eza marto marto nde ezala fo tobuka mbe mbetu so oza mobali okobuka mbetu mabaya wana odeklase kotya mopanzi otia na mpongolo na se babike so oza mobali fo buka obike ntango naoka embuka mbeto na pandombolilo répétition naoka na bine obama s'inspire na nini vraiment buka mbetu biso oza mobali fo buka mbetu ezala yaya nayoka sheri kobetos ezala te e yaya buka mbetu buka mbetu buka nsima toke alesimba mwasi no kuna bayibaka basi oh. fo bwana mayele fo simbaka mwasi no mpo ah, bayibaka basi eh. aleli arcos soki olongoli kosi sheri kotikala ni ah, wana lisusu nini oh, kani arcos soki olongoli kosi ekotikala nini eyotikala nini wana soki ofele so ni arcos torendre hommage ah, me nga soki alinga oboka na fibo nanu e banani babeti misika bien kabosasa obeta misika bien banani babeti misika kitoko Jericho Betose nabimisaka yo fibo mama e fibo aletoke eh, eh. siko place osike boma siko bato eh, eh. bato bati en tout cas voilà mosala malamu vraiment obama eh, parmi baanimateur oyo baa na congo oyo lelo na biso bandima ngo te me yo ndima bango quand même eh, baza deux ou trois okotangela bango te nandima bato basala mosala mpe bagrand brigade salbati abwakaka bien lobeso wana mine ya famille bon animateur bamarka baepoke ya makasi bongo ya génération na mpe kita na se na ya génération na baza te oh. baza te baza te oyo bama moninga bon ba bercy moi te bercy déjà sila ah, bercy na pete déjà sikola motu na mingi soki oza charge ya fournaise oyo bama ngiringiri na maboko na ngati desanda tutu kalutu bapikli to lutu mopanzi turo na obeta bango na bino tozobeta eza marto yo moni te ke ta bazwi tosila na bango boloso bakeka na systeme edendaka sikoyo baza sikoyo deuxième prison nango sikoyo oh, donc toyokaki tokosi tokosilana na yo mpo eh, buzo beleki eh, bango babwaki edenda eh, bake sikoyo tobike so oza mobali foni obuka mbe mbeto tozobeta eza marto oza marto te ba odenda ozi marto satire naki mopanzi donc eloko na génération na eloko te donc baza mpenza te bandima tala bacri moko bacri mike nga na bwa oyebi biso ozwa bacharge ya bandima bacharge ya bandima so sati obwaki dekri ekangi nabwaka balengolengo yoyebi 2014 nga nayebi te nakanga bapeti wana baki bafanatike na nga tala bills na 2014 anelengolengo mama eye bulembi yo yo oza lokoso oza madesu omoni yo soko okoli yaya okozala alebina na ye yosu omeli masaka bato bakufa na bavile ekoma mbwakela osati yoyo 2014 bapeti wana bazalaki te bazoyo kobama mpo bakoyoka nga bafanatiki na nga baotala ah, mama bogara abwaka bien donki sikoyo yo motalaka ndenge jésus okende voilà merci beaucoup tokomi na suka obama opesaka mbote na yo na bato no nyonso balandi yo et surtout programme ya groupe de opesi kozokatisa brazzaville après wana tokoya na koya mpe nakanga bino na répétition po tozwa mpe baimage ya répétition malgré basite mosusu bakoma kowela wela koya kozwa barépétition bokenda mpe omona bokotisa yango te bapesi bino mpe balare kolia na bino balaka pamba bokoti ba répétition te mais biso tobato sala bino toujours makambo ya malonga wa wa donc ndenge eza wana programme déjà napesi napesa numéro contact wana soki aposa abenga nga plus 243 89 50 29 111 89 50 29 111 oyo to azala mposa bima Abenga nga nimero nga WhatsApp ya mwana. So obeti nga na Facebook bomona kaka Obama Calvin. Donc so obeti Obama omona président nga mpe na na se na ndenge système obengi nga. Donc tozobeta marteau. Donc janvier dans les 15 tobwaki plan na YouTube partout, nati na batrace TV. Napesi kaka mbote na bato basoutenir nga. Maître Ziko Mayeye, maître Ziko Mayeye, motema ya Gina Molimbi, eh, mère ya palin mpenza, nabosani te. Libanais Magangu, Babel Matondo, ser na nga Mifini na Paris, Chantal Tololo, Virginie Kibanda, ve na nga Fredi Kibanda, petit na nga Biago Kibanda, ve na nga Papi Kibanda, somba lelo lata lelo. Donc baza ebele. Sous le Miguel, ve na nga Sule Sule na kati ya Paris. Donc nabosani te nani lisusu, Fiston Malula immortel, Fiston Malula immortel, yayo Mamweli, nayebi ke Obama yeyo. Donc nga deja naza mwana palais, nakoti da na je napesi bato tu mbote oyo balingaka nga. Donc tozobeta marteau, ezoya buka mbetu. Donc na janvier déjà ti ba le 15 bozwa déjà buka mbetu, ezaka 4 minutes wana nazobeta, eza marteau. Tosolola déjà na bakoko déjà. Voilà quoi. Te, nasolola na bakoko déjà. Kao tobeta eza marteau te, tobeta marteau. Voilà, merci beaucoup. On est déjà à la fin de notre tranche. Merci beaucoup. Na bato nyonso tu botiraki attention na bino na Géri Cometox mpona mosala na bino bote deuxième république, chaka kongo ya baartiste comédien, bolobeli bango et surtout nakoti mpe na bamusicien, mpo soko tumoni bamusicien na format déjà bapeti na ngai ya basi, les mochodo de la presse oyo bazotya léopard panzi likolo, oyo bazotya les panzi likolo, mpo baa bayuma, baa bayuma, baa sans esprit bango nyonso na kati ya bagroupe na bango wana. Balesidene bayali, bapede bayali, mais or que na mochodo de la presse bajo nde bajo, bamomi nde bango. Merci beaucoup JC Kano, merci beaucoup NG Sukari, merci beaucoup ndeko na biso mpe azawa, ndeko na biso mpe azawa, ndeko na biso mpe azawa, Mimi Kalombo Mikashu oyo bazoyembayemba ye, mwana mwasi moko ya kitoko, nayoki babiya kobeta toro lelo, akoya lelo kini kua Mikashu, Mimi Kalombo, na biso bakote ebele. Et puis na night club na ye ezaka nolo awa, esika mpe mosika te, toza mosika na ye te, na boutique Mère Solange, baza eloko pamba Dubai, eloko pamba. Soko ye wana okuta ser na biso Karine aza wana koyamba yo, bameuble mpe okozwa oyo euti Chine, euti Dubai. Donc merci beaucoup Obama, tokotelema na biso, tokotelema na biso vraiment. Merci beaucoup, tokomi deya na suka. Merci beaucoup na bandeko nyonso bolandi biso. Ornela Ochiba, merci beaucoup na yo ndenge mpe ondimi koprésente Elengi na Biso TV na libanda mboka oyo. Obama déjà oyembela yango, ekosala bien mpena. Obama, nayebi te soki obaki eloko wana suka osalela Elengi. Te, na profite kutu sa beti yango ku bajaloux baoyoka, bafrançais baotimbela stratégie teke tobeta wana ndenge son ya studio, basutuki kaka, tosala yango mbala moko. Bafrançais bango triche, bango nyonso bakoma kaka kingali. Sikoyo biso tobima sikoyo na ndenge ya arithmétique pena, na ndenge ya bien pena. Voilà, merci beaucoup Ornelo. Oyoki déjà Obama ye andimi charge wana, oye mpe moto asimbi charge funa. Merci beaucoup na Star yo, merci beaucoup na Bicho Mwambila yo wapo etuwa makanda. Bye bye, on se retrouve na émission koya. Ciao ciao.